Le 26 novembre 2023, Yabiso candidat national numéro 10, paix provincial numéro 13, Jacques Kambayi Kazadi, Mwakudi Wabantu. Asangisi, Babaz Naye, na commune ya Kananga, na quartier SNCS, avenue du foyer numéro 2. Bosangisi Oyo, ezapona objectif moko, toye ba été lancement officiel ya campagne naye efungwami, pe na kosangisa ka Babaz na mokolo alelo, ezapo ete ba multiplier ba stratégie ya makasi pona kolonga etumba ena. Kasi likolo ezalaki malamu te, mbule beti awa na Kananga na ndenge moko ya kosakana te, me na kolingaka oya biso candidat numéro 13 na provincial, pe numéro 10 na national, mbula ebeti ya kosakana te, kasi talabato. Ba image zo la kisete, awa toza kopola pona botomboli ya moto moko oya ko represente biso na assemblée nationale pe na assemblée provinciale ezaka kamoko Jacques Kambayi Kazadi Mwakudi wa Bantu.